Esengo etondi nao motema mpo nayebi bozali ebele liboso ya baposte televiseur na bino kolanda émission Ezwi Ezwi. Na yango, bandeko balandi biso Ezwi Ezwi, napesi bino mbote bisika nyonso ezwami bino, mpe etika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Tokofungola basango ya mokolo ma lelo na ngambo ya Brazzaville mpenza. Bayi Congo Brazzavillois batombokaki mpe babengisi mondele. Tokolobela lisusu phénomène kuluna, mpe tokolobela assassinat ya ndeko mwasi oyo na nkombo ya Lidi, si je ne me trompe pas, oyo mobali na ye azalaki bongo ex vice ministre ya hydrocarbure Musa, monsieur Musa, na kobeteki mwasi na ye, mpe lelo ememi kufa. Likambo wana vraiment ezali kosala mpasi, violence faite à la femme. Likambo wana mpenza ezali kopesa mpasi na libota ya mowei, kasi mwa baniongoniongo ezobima ete makambo azali mayike nde yango tokolobela yango, mpe maso batikali bokolanda yango na bolai mwa basango. Bobomesano, ndenge nayebisaka na bino te, awa ezali bongo esika oyo toanalizaka, tomobilizaka, toconscientisaka, tosalaka bongo éveil patriotique, tolongolaka peuple congolais na bolema. Awa ezali esika oyo totiaka litoro na nzete po ete tobenga yango malamu. Ezali esika oyo tosalaka mosala ya Jean Baptiste. Ezali esika oyo toyaka bongo basinzili kobetaka mbela, koloba ete ntango ezali mabe. Ezali esika oyo totelemi ferme, fidèle lokola bakoki mpona kozelaka liseko ya République démocratique du Congo. Ezali awa esika oyo tokokundolaka maloba ya koko na biso de la coureur biso: péché fouillé et laissé de place que la mère repense. Ezwi Ezwi, la menthe religieuse Luc Kanaki, prisonnier de Jésus en Autriche, popo popo popo, mwana mère de Brno na Autriche. Bandeko na ngai, tokende na ngambo ya Brazzaville. Au revoir, au revoir maman, okeya suka yawe. Au revoir, au revoir, au revoir maman, mbode ya suka. Au revoir, au revoir, au revoir maman, mbode ya suka. Au revoir, au revoir, au revoir maman, mbode ya suka. Au revoir, au revoir, au revoir maman, mbode ya suka. Au revoir, au revoir, au revoir maman, mbode ya suka. Vous blaguez avec les Congolais? Vous blaguez avec les Congolais? Au revoir maman, mbode ya. Vous blaguez avec les Congolais? Oh, ce jour, le soleil se lève. Eh, Emame, Emame, Emame. Na makulu. Emame, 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 Mutufa. Libérez la voie. Jusque là-bas. Mutufa. C'est fini pour nous. Toi, tu insultes les Congolais. Tu penses à ton pays? Un enfoiré comme ça. Repars chez toi. Un Français comme ça. Un Français qui va insulter les Congolais. Papa Katanga. Oh, speaking. Le Congolais veut sortir un Français dans le site Eni Congo Ndjendo, central à gaz. Le Congolais vient de faire sortir un Français dans le site Eni Congo. Bomoni ete bafilika banso bazali bongo komotomboka, pamba te balobi bato bakoki komona biso bato banyama te. Nini elekani wana? Mondele oyo abengi bango bamacaque, bacon, afingi bango banègre, afingi bango. Balobi jamais yo ozoya kosala na mboka na biso, ozali epai na biso, boni boni yo ya kofinga biso macaque, kofinga biso banègre, kofinga biso lolenge nyonso ya saleté? Mpe atiki te, acracher likolo na bango. Tofi soi mama Jao, asalamu alaikum na bamisima na ngai mpe bisika boza na South Africa, na mboka Gilompinga mpe na na Elopingagi mpe Merveille kitoko mpe bapapasala na papa na mama basepeli te. Nde omoni abandi kobengisa ye, balobi esengeli ya kende longoni ya bandeko na biso baye bafiniko. Babengi biso, balobi toza bo bapays du tiers monde, développement ekoki kozala bamboka na biso te, esengeli banyokola biso na liste na bango mpe kai na bango ya impérialisme oyo. Bandoki oyo baye komonyoko biso, baye komosala biso mabe. Longonya na bino. Esengeli biso nyonso tozala bobele na ndakisa moko ya biyi bafilika, totelema, toboya likambo oyo, toboya modele oyo ya kohumilie biso ndenge bomaka na lokota ya français. Mama na ngai Pierrette na mama Samuel na Suisse, babolongo toujours lolenge bolobaka yango. Mama Adolo na Suisse, mama na Julie na Suisse, lolenge bolobaka, esengeli toboya yango. Bandeko na ngai, esengeli totelemela yango, esengeli tolinga te mindele oyo bakabola biso lolenge ya basi bakana babi unité ekoki kozala kati na biso te. Bango bazali wana mpona kokabola biso, bango bazali wana mpona kobebisa nyonso ya biso oyo tozali kosala chez Ntela na France, na mboka ya papa Mikael na mama Celestine. Bandeko na ngai, Kabuya mema biso phénomène kuluna. Bandeko wana, bomoni malamu, ezali na ngambo ya Kauka na prince na biso wana. Tala bakuluna, tala bakuluna, tala modele bakuluna bakosala goudron, tala lolenge bakolinga kobomana. Phénomène oyo ekoya makasi mpona nini? Po ete bakonzi bali na kati. Phénomène kuluna ekosekwa boye mpona nini? Po ete bakonzi bali na kati. Nayebisi bino, ezali bongo ya kosakana te. Et puis phénomène kuluna oyo bozomona oyo ezali lisusu, phénomène oyo bozali komona oyo ezali lisusu makasi na baboloko bwa biso. Baboloko na biso ezali kuna likolo na Lomami. Nazali koyebisa na bino te, bali konyoko bato, bali kobete bato. Bato bali nano na boloko, boprive bango liberté, azali nano na mpasi moralement, azali nano na mpasi physiquement, azali nano na mpasi nyonso, mpo ete ntango moto akangami na boloko, ezali bopimeli ye komona libanda mpe makambo nyonso. Kasi bango bali kobete bafimbu, moye totya yango ezali te. Bandeko na nga, naleli, nayoki mpasi. Na prison ya Rutshuru, précisement na Banzi, bazali konyoko bato na lolenge moko moto akosakana te. Nini ezali koleka, bandeko na ngai? Yambo tozonga, batina biso nano arrestation ya mwana mobali oyo abomaki mwasi na ye. Même verbalement. Même verbalement, tu consignes le corps. Même verbalement, tu leur dis que le corps est consigné verbalement. Et tu filmes. Bandeko, kasi wana bomoni makelele, bakokende bongo kokanga Musa oyo azalaki bongo ex vice ministre ya hydrocarbure, lolenge atutumaki mwasi ya liboto. Kasi komi kobima o azali bongo enfant chéri ya Kabila, po ete azali moto ya PPRD. Oyo azali te. Bandeko na ngai, totikaka mpe na bakongo bani, tobalusaka mayele na biso na lolenge elongo bani. Ntina ya émission na bino yango, bosabone, bolike émission, bopartage na ye mwana mare de Preno na Autriche asalaka. Big Daniel Ngenda, yo na molonga na yo mpe bana, Nzambe alingaka kopambola bino. Charlie Chobo, mama Jovi, bisika nyonso bozali, bamama ya moto mochali, bamama missionnaire na plus 32 na mboka nita babia ifoku yo moto mpe bakokwa Lumumba. Totikaka nao mpe kongalisa Kabila, Kabila, Kabila asengaka bino eloko te, Kabila alobaka na bino te. Be bino moko bolingi be nzembo ya Kabila na monoko. Kabila azali nani? Enfant chéri ya Kabila azali intouchable na mboka. Moto oyo abomi, Abalaki mwasi ya bato, mwasi wana aza na valeur atako biso tozali awa. Bandeko na biso bakobomaka bango na mikili ya bapaya, mais bolandelaka te. Me bango bakolandela moto na bango, pamba te soki lokuta tozoyoka ye te, azali moto ya bapays ya Maghreb. Bokolandela ye mpo yo mobali obomaki, bakokanga yo, osala boloko. Yo oza kolo mobali, okobeta mwasi, otutuma ye bongo mpo bomei ndenge nini? Likambo nini oyo asalaki oyo mabe okokaki koboya ye te? Likambo nini asalaki oyo ya mabe okokaki koboya ye te? Ezali mabe. Moto aza likolo na mibeko azali te. Kobanda mobei na Félix Antoine Tshilombo ntina moto ase, moto azali likolo na mibeko ali te. Lelo oyo bokomi oyo azalaki enfant chéri ya Kabila. Kabila nde moto atindaki atutuma. Kabila aza na makambo na bino? Boni boni bolingi kaka Kabila akotaka na minoko na bino? Boni bolingi bozongisa kaka Kabila na actualité? Kabila aleka na boye, rais Kabange yaka kozonga, rais Kabange. Bakongomani, tobosani nyonso Kabila asalaki biso. Atako moto na ye alobi ete prédécesseur na ye nde moninga malamu, mais na yo Kongomani, est ce que oyebi makambo oyo Kabila asali yo te? Soki lelo mboka ekokufa, nani moto abomi biso? Si Kabila, mpo Kabila nde alingaki kopesa Félix wuto na makambo na bango. Ndeko na ngai, soki otangi charte oyo, okobanda kolela banda lelo ti lobi. Okomona ete mokili na biso molilimo yango. Mama Ajawa, ezali bobele na ntina ete. Mindele balingi biso te, mindele balingi loposo moindo te. Bozwi bwa biso nde ememisi biso mpasi. Yango biso toloba, biso nyonso esengeli tozala na kanza mpe kasu ya kobunda etumba, ya kobunda etumba. Biso tokokonyoka awa so bavideo na bino botie, totie, baboyi mpo bani bango balingi baprotege Barwandais. Biso mpe tolobi opération zéro rwandais. Tokobunda na Barwandais te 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 ti mokolo bakotika mboka na biso. Tokobunda na Barwandais. Lelo ekomi Félix ayaki, aza na oyo ya Félix asali moye. Likambo nini na Félix Antoine Tshilombo? Barwandais bosali Félix nini? Likambo nini liboteli ya Félix yali kimia te? Likambo nini UDPS ekolala pongi te? Likambo nini, bandeko na ngai? Likambo nini ekoleka yango? Biso banso totelema, tobunda etumba, totelema, tobunda etumba. Omoni etumba oyo tokobunda mbala oyo ezali etumba ya lolenge oyo te. Kabuya tia video. Oh, papa, tika ye. Ye moko. Ye moko. Ye moko. Natelemisi ntango mabanga koboya, nakimi na nga. Bato wana baleki, bateti, bamobilize bato ya pepe. Balingi baya kobotola ta. Bakoma ndenge nini? Polisi kosala ndenge nini? Bakota biso, baleka, bakoleka biso, bakoma polisi nalekengela ta biso te. Nayebisa bango oyo baza effective baki bazala kimia, parce que un bakosi bango ke epedaki moto, ata moto. Biso tozokengela bato wana de batumbi biro ya peuple, babuki biro ya peuple ya sixième, batumbi eza oyo. Bazala calme, pema soit soki baleki yango seki politique. Bazalaki mpona yango babitika mabanga ti. Ezangi nzela ezoya yake nyonso na bango te, mabanga susu. Ngamona ameme baosa elo. Yazaka motu atre na bango. Yozobanga bango. Yazala liboso, yazala liboso. Etumba ya lolenge oyo te nalakisi bino wana. Bomoni fils moko na époque ntango babandaka kobunda, babundi etumba ezangi ntina na losele. Biso tokobunda etumba wana te. Sikoyo toye nde kosangana biso banso, tobunda etumba ya libération, mpo fils Mokoko ye wana abundi etumba te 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 te, bazwi pouvoir, fils Mokoko babwaka ye. Bino banso boyebi ndenge nini Olive ayaki kolokota ye mpe mokolo kopesa ye mpema mpe kozongisela ye makolo. Yango biso tolobi etumba oyo lisusu te, etumba ya baparti politiko te, etumba ya baparti pris te. Etumba na biso ekozala nini? Ezali etumba oyo tozali kobundela nde lipanda. Ezali etumba oyo tozali kobunda mpo ete Bakongomani batelema, dayeda bayoko, Bakongomani banso batelema, balia malamu, basala mosala efutamela bango na lopinga, basala mosala bazwa lifuti mwa yango, basala mosala bazala malamu, balesa basi, balesa bana, pamba te minerai mwa biso eyali na ntango ebele mpe ya koleisa bato ebele. Yango tolobi ete tolingi lisusu te, toboyi bokabwani oyo mindele basalela biso, toboyi koya kodivize biso. Biso banso toyebi histoire ya mindele, nini basala mpona biso. Moto moko akolika ete aloba ete ayebi yango te. Ngai oyo naye kotombola yango mpe kozongisa yango. Génocide mwa biso mokoyokanaka te, mpo mindele bali nsima na yango. Yango tolobi boye: yambo bango babanga biso, esengeli biso moko totelema mpe tobangisa bango. Yambo bango babanga biso, esengeli biso moko tomitelema. Tozala na basali ya Nzambe te lokola baoyo tokomonaka kokanyakanya, kolukaka makambo. Basali ya Nzambe lokola Bale Kitete na molongo na ye Laurette Kitete, basali ya Nzambe lokola bapapi na mo Carmen na Akene, basali ya Nzambe mpe ya sonam pasteur Didelo Mpenga, sango mokonzi Joli Kiyeti, basali oyo ya nguya oyo asaleli yo Londres boye osepeli. Basali ya Nzambe bali bayikela République démocratique du Congo, mekolo ekokufa pasi likolo ya pasi, nzala nzala. Bandeko na nga, mai oyo ekobima na Régie des eaux, mai ya terrasse lobi, lokola ngai namelaka mai ya tiyo te na bampasi oyo nakoyoka. Nasombaki mai te, baya kopesa ngai, nayebisi bino fulu be mai tela se boboyebisa ngai misolo oyo biso tokofuta ya mai ya nini? Mai ekobima, mai euti tela se, mai wana nde ekobima, nde oyo bakomelisa bakongomani wana liwa te. Boboye tokoki kobunda etumba te, tozwa mpe mai ya malamu. Yango tozali kosenga na bakonzi ya Regideso, esengeli batika mpo balongwa na libonga wana, esengeli biso tose manifeste. Alors partout na République démocratique du Congo, ndenge bolobaka lokota ya lifrançais, Esengeli totelema. Esengeli biso banso totelema bisika binso ezwami biso mpo tobundela ekolo ya biso. Operation zero rwandais. Okutaka rwandais na capitale, tutumi ye. Okutaka rwandais na province, obeti ye. Okutaka rwandais wapi, kobanda kobeta bango ti babima na ekolo ya biso. Pamba te soki totiki biso bato tokonyokwama. Nazali kobeta mbela bipai binso ezwami bino. Soki totiki mboka na biso boye. Comite association des femmes viltanaises, mama Tete Rebecca na mama Madeleine, soki totiki, nazali koyebisa bino, atako Felix alongwe, oyo akoya akozala bobele mabe, pamba te système wana eyali kokoba. Atako botie Nzambe, Nzambe akokoma Satana. Soki tobundi te, to se debarrasser na bato oyo te. JKM, le nombre wana océan de la presse congolaise. Toteleme toloba toboyi, toboyi, toboyi na bowumbu. Toboyi, toboyi, toboyi lolenge esaleli, toboyi, toboyi bokambami oyo ti kino lelo biso tozalaka na bowumbu. Tozali pays ya tiers monde te. Tozali mboka oyo tolingi tokende tobimisa moto na biso mpo ete tozwa lipanda oyo bakoko na biso babundaki. Tala ntina nazali komobeyela bino banso, bagulupe binso. Oyo bino botelemaka, botia biso maboko awa na capitale, bisika oyo mibeko ezali. Tobanda na bango be awa, mpo ete bazali na kati ya presidence, bakozala na kati ya assemblee, bakozala na kati ya senat, bakozala bakonzi na bisika bisika. Tolingi te tomona morphologie rwandaise katikati na oyo esika na biso. Tolingi te mpo bango bakoboma biso, biso mpe tolobi retour à l'expéditeur. Celui qui veut la paix prépare la guerre. Nabanzi na awa nde nasukisi. Nzambe ayebana kopambola biso. Mwana mobali oyo Musa, faut azala arrete pe batia ye libanda ba boma ye. Celui qui tue par le peu perira par le peu. Rendre à César ce qui est à César. Abomi mwana bato ya mwasi ya kitoko, ye pe esengeli aleka bobeli na mopanga wana oyo ye amonaki yango malamu. Bakobikisa ye te, bakosala ye eloko te, esengeli akangama pe ba pandre ye liboso na bato po ete bateya bato nyonso. Ozala mwasi ozala mobali, okoki koboma moninga no moto te. Na loi congolaise eza permis te. Lelo bazo boma biso nkanda nini okoki koya kobeta mwasi bongo ti okomisela liwa. Alors ngai lokola molobeli ya ba mama, lokola molobeli ya ekolo Congo, natelemisi mongongo koloba ete mobali wana azo merite Musa, azo merite pe ya ye libota na ye pe bayoka pasi ndenge bayokisi pe ya mwana mwasi oyo. Donc arrestation na ye na condamnation ya peine de mort, azo merite liwa. Merci na Kabuya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne. Merci et prompt rétablissement la pape Dieu, directeur ya recherche et stratégique et personne na msango mokonzi mpaka biso na biso bapura mwe ntangola lobobi ya botango bolo ete na biso kokomela bilo mama mokongola na motutene Florence ya matondo mido pourquoi pas sodale patre molobi mpe mama Jacqueline Bonyoma. Bino banso Nzambe apambola bino bisika bozali. Tosungana, totelema, tosala mosala mpo ete Congo na biso esikolama. Congo eza na posa na yo, eza na posa na ye, eza na posa na ye kuna, eza na posa na nga, posa na biso banso. Na lisanga mana na nga na kunyado na nga nde tokolonga, na lisanga ekipe epola te nde tokolonga, na bolingo mpe bomoko. Mama Mireille mpe leki na yo na London, na mboka ya nga mokonzi, mpe le grand professeur Achille Mavola Molonga Ndenge Rahman, nde tokoyeba kosimbana. Ingeta, ingeta, la patrouille, la mort nous vaincrons, que la peur doit quitter nos esprits. Operation zero rwandais.